animateur na Vengeance Télévision au Tikali. Intercesseur Batikali. Bandeko tozo sur la bonne émission Batikali. Semaine oyo l'ensemble ezokoba ya ba famille. Dimanche tokozala awa bisonyos. Amen. Amen. Vengeance topesi bino mbote bisika bozali nabengami na kombo ya pasteur Esaïe Blaise Kimanga. Tozali ensemble awa na équipe mobimba ya basali ya Nzambe na kati na vision ya munene wo Nzambe apesi na kati na boka ya Congo Vengeance. Alors tobengami awa pamba te parce que tozali na mosakoli na biso prophète Charles oyo aye na etando oyo pona ko répondre vraiment na ba question ebele. La question est ma trop de gauche à droite. Raison pour laquelle à l'objet de l'eau naïe pour être là pour répondre à Congo par rapport à la question de Oyo et ça. Est-ce que ton demi koyamba prophète Charles prophète Charles, bonjour. Bonjour Ndeko Esaïe. Bonjour. L'ombe ya Vengeance azokoba kobatela Papa Charles Eko surtout na lobata po ayebi ke mission ezana bongwe bongi nano te nde azokoba kobatela jusqu'à ce que tomeme mboko oyo bisika yali. Donc bref azobatela nyonso ezotambola bana tomoni yo oye na kati na émission oyo. Est-ce que vous pouvez vous absorber le lingue de Yeli na kati na sika pour mokilier comprendre? En tout cas, d'abord beaucoup de merci pe na sengi bino ke nazolinga émission oyo tozosala na bino etika na ndenge wana. Soki chaque dimanche osalaka émission ya boye ekozala bien ekopesa esengo na mitema ya bana Vengeance. Yango ngana na kosenga pe tobetela nano elobe ya Vengeance. Carly, ce qui est mission chaque dimanche après prière, na base et commando ça la bien invité ma bande. Amen. Et naïka quand appelle la ville pour na répondre na mituna na ville. Nazalaka dispo ya ko répondre mituna nyonso na kaseta o ezobi balasi. Amen. Voilà, azawa. Nayoki na poto kuna poto iningani arrêtili ke écrire ba pasteur moko bazui déclaration moko ya ko bisa bato nyonso baboka ngunda ba changer penda ba identité na bango bazongela ba identité ya kala. Donc façon on ne ba kende ko sambela na bangunda na bango ba changer ba identité. Lokola yo prophète olobi nilikasi. Merci beaucoup. Esengo ya kozala na ba grand prophète na mboka. De yango tina ya ba grand prophète na kati ya mboka yango soki ba grand prophète na kati ya mboka bazate ndio monaka molili ekotaka na mboka deko na ngai pe bandeko bozolanda nazolinga tobetela na Nzambe maboko po apesi kongo ya liboso nazosenga na biso na bandeko na biso baza na poto bazala tranquille bolo ba amen. Amen. C'est mission ko pesa ba pesa. Amen. Tango mama Christine azola ne mission fo ayo pesa. Amen. Dege to vande awo nani asangi ndeko na poto. Asala ndeko na poto ndeko César bongote. Asala ndeko na poto bongote. Mwana na poto bongote. Yaya na poto bongote. Famille na poto bongote. Donc nous avons bandeko na poto. Alors tango moto asoya na message moko ezako tuba mbeli. Na bandeko na biso na poto ba koma mal à l'aise, il faut intervention prophétique et salement. Amen. Yango na yepsi bandeko bazala tranquille. Où ils allent voir deuxième épisode, deuxième kuya liboso bazwaki na nzela ya évangéliste.
okanga bisaka bosonga mboke bongi bosonga mboke bongi vengeance ayaki akalme tempête wana ndenge yesu akalma mopepe ya lac tokalma tempête lelo lisusu ye oyo babwaka ngunda basala boye landa ngai bien bandeko badiaspora bazala tranquille akorépondre bango na badimanche nyonso bapaster oyo balobi ke bao babwaka ngunda bazonga bautaki mibemo na poto mpona nini baboyaki te offrande na 10 ya bato babwaka ngunda parce bato babwaka ngunda bakota poto na nzela ya mafia ya boyi mafia te dim na offrande ya bato babwaka ngunda azwa yango ndenge nini ifo aboya yango te mafia liboso eza efa na ye mo azongisa badime wana alors soki paster wana azali paster agangela nzambe mpo abraham nakokende egypte ayebisaki sara etango tozokende kuna lobaki naza ndeko na yo kolobaki naza mobali na yo te wana mpe eza lokuta te siko ndeni serviteur de dieu lokola abraham akobuka lokuta ya modele wana bakongole oyo babwaka ngunda babuka lokuta te bakongole oyo bachange bakombo mpo avanda na poto babuka lokuta te ntango kameleyo ayaka na couleur vert me pene na biso azwi couleur oyo yo oza nango abuki lokuta te eske wana eza lokuta wana ezali stratégie eske ozolandanga bazoluka moto awa mpo baboma ye ndeko kaka pa moto wana alati liputa pa atie periki ye mobali akomi mwasi kafouillage ya mimi asesauve te wana lokuta to stratégie bandeko bazala na kimia bamboka wana nyonso bomoni batongi yango na mbongo ya Kongo miyibi te banani Congolais abuki lokuta te Congolais ayibi eloko ya moto te bazala trahi bapaster wana basengi bacongolais babwaka ngunda bazongisa bapasseport mpona bakombo bapesa eza lokuta boke etala na bakombo na bango soki baza bacongolais bokuta bakombo ya baétranger ya baportugais ya babel ya banani siko ndeni bagarde bakombo wana po basenga bacongolais bachange bakombo soki ozalaki gize lokomi ya nto estce osali obebisi eza lokola moko azwi mai ya forage azomela moko azwi mai ya source azomela oyo ndenge nini biso tomesana na mai ya forage yo komomela lisusu mai ya source nyonso eza kote wana bacongolais bazala tranquille lokola bagrand prophète bakomiti likambo wana bazala voilà paster Ezaï réponse oyo nakokaki kopesa yo na esika wana eza na problème moko te wana eza kaka nde bobenga soki babese o youtube efuta kombo ya paster etambola mais peuple congolais na kote wana bazala kimia bandeko bala divergence na bandi koyoki réponse na likambo etali kochange bakombo vraiment mpona bana ya poto alors prophète Charles nalingi na profite lisusu kotuna motuna mosusu parce que nazokaka kaka ke poto yango kuna ezozala toujours na mwa koningana kaka alobi ke bazokotinda bambongo na bango na Kinshasa mpo basombela bango mapango e na mapango yango bazosomba ezozala na baproblème ebele et des fois okoremarke komona lopango moko asombi bateki lopango wana ntango mosusu na 4 personnes asima mikolo ntango kaka bobandaka kosala entretien donc c'est-à-dire première kaka construction ekobanda onika liboso ebeta moni bakonzi baye oyo te ezalaki lopango moko ya bakonzi ezalaki ya bato minene bima na ka wana vraiment est ce que eza escroquerie ezonyokola bato ou bien eza biloko moko bazosala yango mpona konyokolaka pepe biso na mokuse na vengeance tozala na baekipe nyonso na vengeance tozala na bamaître avocat na vengeance tozala na bamédecin na vengeance tozala na baingénieur na baarchitecte na vengeance tozala na bamaçon na vengeance tozala na baélectricien na vengeance tozala na bachauffeur donc domaine nyonso eza na vengeance elingi koloba soki olingi otonga ndako okoconsulte groupe ya construction ya vengeance
okosunga yo tonga ndako soki olingi osomba mabele okonsulte biso na vengeance okoluka to verifie soki mabele wana eza ya malamu kozwa mabele ya bien parce que makambo wana ezosalema mingi awa na plateau ya bateke na bakoutumier bazojoue barole batekeli yo mabele batekeli yo hectare batekeli yo parcelle yo osombi okei na nsima bautilize bakoutumier mosusu babando ya kobundisa yo o mabele na biso wana kuna oyo ya biso eza baje na bango eza baje moko ezosalema na mingi na niveau ya plateau ya bateke ezosalema na bafaux chef coutumier ya bateke ya bien bazali me na baoyo bazali bescro alekoto mikolo ekoya ifo tobanda toyeba bafaux coutumier wana totanga bakomo na bango en fait tokobenga ngo nini est ce que ezali organisation moko ya malamu to eza escroquerie moto akokata likambo na pete eza leta na biso basali na nzambe koloba na bapriere na bato ya media kotelemela babiloko baconflit eza na niveau ya plateau à cause ya bachef coutumier moto aza chef coutumier ateki mabele neve ya chef coutumier ateki mabele oji chef coutumier aza na bango nyonso na mita bango nyonso na banzamba bango nyonso na basingawa bazotambola tozoyeba lisusu te chef coutumier aza na ozo comprendre okoyoka baoyo bateki o nguma ateki kinga kati ya yekobima groupement ya kinga kati lisusu donc basala bacomplot moko boye ebele po banyokolaka bato oyo bazokuta boye bakenda kosoma mabele or leta fo atya ordre na makambo ya bachef coutumier soki oke na parke ya kinkoli oke na ba 4e ring okokutaka baproblème kuna ya bachef coutumier na bamabele ya bato ozo comprendre alors tozoyeba lisusu te nani aza chef coutumier soki batekeli yo mabele bake kuna aloli lisusu mabele wana babandi yo bacomplication ofo bokabola mabele na moto oyo koto oyo donc ezaka baje moko basalaka me baje na bango nyonso wana tomaîtrise yango alors mikolo ekoya biso tokobanda okende na kodenonsaka na bakomo na bango tala oyo aza faux chef coutumier tala ateka mabele boye atekela moto boye atekela boye e soki totyeka melo komona bato bakoya kobima ebele likambo ya bamabele bachef coutumier ya faux baza na kati bescro baza na kati baotonga bandako ya minene baotambola na bajipe ebele ya minene likolo ya bamabele ya bato oyo basi bateka bazotekela yango lisusu bato mosusu donc appel tozolance déjà na l'état congolais na justice ya Congo akota makambo wana si un chef coutumier ateki mabele na 3, 4, 5 personnes babloke ye bakaka ye babanga bakisi te oyo nini bakisi tu tokoneutralize yango il faut tozala na bachef coutumier oyo bazojue mpenza role ya bancien chef coutumier chef coutumier ya kaloke yoka yeka yibi oyo okayeki mabele ateki na 4, 5 personnes mais bagene oyo bazoya lelo nde bazomemela biso escroquerie chef coutumier po azala moto alobi ata mabele wana moto asomeki yango na 500 yo kote oyelinga 100 000 akozwa yango te mpona sina atekela moto ya wana ya 500 nde bachef wana tozala bango mpenza mikolo ekoya elongo l'équipe ya baavocat ya vengeance elongo na bahomme fort ya vengeance tobanda kodenonse bango nde tokomema micro na biso na babon chef coutumier oyo ya bien osali na interview oyoki mpe makambo akoyebisa yo si bafaux chef coutumier eza na bacoutumier mosusu nga na yebi azwi mbongo na ye asomi mabele na ye azoteka asalaka commerce me baoyo balingi koluka te balingi kaka koya akoti mabele ya bato botye mpe babone ale akopene na bato mosusu asombi ateki oyo aye ateki bino bozopotana siko basitoyen mpe na bango lia bayebake bato bazorule biso totelemela bango bino bokopotanaka bino na avantage na bango mais chaque chose a vengeance ezokota makambo okuti kolobaki olobiki no esengeli gouvernement azwa charge ya bato wana mais tozomona ke depuis Congo ebandi bamakambo wana donc esalami telema trop est ce que ti ntango bazokoscroke bato bazomela bato bamapango baparcelle est ce que leta ye moko amonaka te ti ntango bazokenda kati na baparke kosambaka chaque fois lopango moko bato bazobimisa yango mbongo mbala ebele leta ye moko amonaka te. Merci beaucoup. Problème wana ezali biloko wana efandi na bato mibale nakolo batana bato misato ministère ya justice ya affaires coutumier na ministère intérieur parce que
Tango bazo kanga, to ndeko ya coutumier, to coutumier moka teki mabele na 15 personnes, ba ye na ye. Kuna zola ka magistrat, to kopesa mo ndama mabele. Mabele abato ateki azumbo a corrompre magistrat. Ta magistrat azo libérer moto. Te omoni justice ezo blukana, ezo comme faible yango biloko wana ezo continuer. Mais soki tozana ba magistrat baza juste. Bakangi yo na kaya modèle wana 5 ans ya prison 5 ans. Soki ne kwa coutumier wana to coutumier meti 5 ans ya prison lobi ya kosala mo lisu. On se comprend. Mais tango bakangi aye na kopesa mabele okwei na corruption na ye lobi ya ko répéter ya. Dala makambo zo sale. Ministère intérieur c'est la police. Oyazo kele kwa kokanga ba. Tango policier akangi OPJ ba directeur ba koti na corruption ya batouana zombongo zobo libéré o libéré biloko na kosala ni et continue. Tango faire coutumier aso yeba te ko résoudre ba problème ya chef coutumier nani aza chef de bango tout na plateau na menkawa comme ba chef. Vous comprenez? Donc moi na bota me le chef coutumier chef. O ya bibi ko na chef. Papa na ye chef koko na ye pe aso ya na terrain qui a comme chef. Mais c'est ça le sens. N'a pas semé qui chef babo kilo ba chef. C'est pourquoi tu es sengi que bandeko bazana ba parquet le kola ba magistrat le kola ba procureur. Comment on a veuve moko asombi mabele na chef coutumier na bwana normal. Ndeko chef coutumier ke koteke na liso moto moko ya mbongo po ba nyoko la veuve wana. Mais ceux qui procureur, ceux qui magistrat aza juste biloko wana ya ko se répéter. Parce que moto yazo sala veuve yo mabe. Le bien ko sala yo pe magistrat mabe. Le bien ko sala pe colonel yo côté lié ako sala mabe. Ateka ki ya koteka pe ya yo. Yo moto sala lelo na pouvoir. Au soutenir moto ateki na 3 4 5 personnes. Le bien dans pouvoir na yo ko koya. Parti mabele no ba ko sala ni. Ba koteka ka bango ba koteka. Ba tebele ba zaina mobutu. Mabele na bango le ba sala koteka. Ba ba zaina pe na kabila. Mabele na bango mosole le ba zoteka. Ba oyo besoin bozo soutenir kama be lobi pe ya yo ba kosala ni ba koteka osana besoin ya ba coutumier oyo donc aza coutumier oye pénalité na kutana pe na ba coutumier ndenge alinga na kolia bongo ya mutu bala mibale place oyo pasteur eza ya ba le site oteka osomba place wana na sebela so comprendre voilà. Ok, Nabanzi, Bolandi, ma réponse nyonso oya malamu oyo prophète azo pesa prophète Charles Lelo, prophète ya agence, Bolandi ma réponse oyo nyonso azo pesa. Alors nabato nyonso pe oya za na besoin ya kosomba lopango na ye na réputation ya malamu. Donc okoki pe kobenga biso na ba numéro eza na site ya régie oyo za wana kobenga prophète nde okoyeba kozwa yano kosomba lopango na ndenge ya bien. Kozala na direction ce que chef coutumier et kozala chef coutumier ya bien voilà exact que chef coutumier le kuta ko kosala batu ya ko escroquer batu non kozala te ya vérité kozala te ya vérité et senge makambo so ezala na ndenge ya vérité na banzi tokoki ko passer mo mokela moni ndeko ya amoni ndeko pona ndeko Carly avant que mon panzi ya prophète ya agence amoni de boyer ensemble na bango Nzambe ya Josu beaucoup azala moi question pour le niveau posé et pas il y a un décocaré. Bon, avant que la bimisa ou la zanengo, de ocarli ou bimisa la logo zanengo le mutema, naïba, le lengue yo yedi. Bon, moi dans la question, papa Naï, papa Charles, partout dans la biso, na ba la photo, na ba congolais baza obabi. Courageux, papa zaka nango ya ko sabilo ko yo, abanga kate. Babiloko papa ke noko sabanga ngane ko bande ko boketo kuna batala photo ba ko boya wati mais papa a eu courage ya ko bimisaka babiloko mate ya bosolo oyo papa c'est que nous gagnons. Merci. Ce que tu sais que dia banga kimbele Félix lelo azoliate ngote amen olaninga bi amen. Soki Tshisekedi abanga kimbele Félix lelo azoliate. Nekolo Tshisekedi afrontaki tala lelo Félix. Na baji batangu nyonsa. Na mpoto ntangu nyonsa.
Oh papa abondaki bito Bituma. soki Kabila le père abangaki Mobutu na somo ke Mobutu aboma Léopard na 8 ans lelo afidèle nyonso bangidi basomi balopango bale basoma ngo bango kutu bayebi tumba sans esprit de Dieu bazobanga te ebongo l'homme de Dieu akobanga te secret ya papa Charles Lo oyo akela likolo oyo akela basakoli oyo akela mabele na biso Molimo Santo asi apesanga conscience na miyeba esika na wuta o naza pe esika nazokende lelo touti kotanga na bino na église Yesu azoloba ne craignez pas ce qui tue les corps. Communication na nga na monde spirituel nde epesaka ngai force na courage ya kolibere ba voilà papa na tala moi question ya shuka ona ko tofio ya basali ya nzambe oui tout na basali ya nzambe ndele babande côté ya bosolo tango ba kobenge na ministre Songolo babenge na mokonzi pakala bapesi kanyaka acheter discours bao bazali pe na opposition soki babendie baliesie moi ketchup balwani chop chop au moment la boue muto changer discours oya bana ko le comme le contraire ya makambo na oloba est-ce que yo soki ba discours atelo papa Charles kanye kira kanye kanye ko na ni ko papa omoni ba billet wana ya ba billet wana ya ba billet fait Ba carton. Ya ba carton papa na est-ce que vous trahir avec le communauté papa d'abord billet vert wana eza mbongo bapaya oui ou non Oui. Oui. bato nyonso baliaka mbongo bapaya baza baesclave mbongo na biso komo na ye franc congolais franc congolais bango bakitisa ye bakunda ye mpo batombola dollar ese biso toza badollar Jamais. pour vous dire que dollar n'a aucun pouvoir likolo ya prophète ya vengeance ya mibale soki moto aza na vision te aza commerçant sur le plan spirituel nde bato wana bayaka kotrahir œuvre de Dieu mpona kozwa mbongo oyoka basenyi na baseni ezala trahi à cause ya bacommerçant religieux papa Charles Lo azali révélateur azali visionnaire azali sauveur défenseur oyo aye pour un Congo tout puissant aza na vision bareligieux nyonso wana oyo bazwa kaniaka baprésente bino ata vision te moto aza na vision te okokangama na ye mpo na nini moto aza na vision te okopesa ye seni na sei mpo na nini ndeko Karli question oyo tolinga soki papa Charles Lo aza na sei comme sauveur naza na équipe ya oyo eza kobonde nakopose bacondition na ngai na gouvernement ya Congo naseni nazali par exemple na 100 travailleurs okopesa mbongo autant pour par exemple tozosala 6 mois po toorganize baélection okotela biso par exemple 5 millions de dollars oyo kopermettre nafuta malamu batravailleur wana na salaire na ngai na kati nakopesa bacondition baélection nazokende nango que le meilleur gagne bosigner basigner bojiri agire boprêter serment baprêter oyo akotosa te nzambe aboma ye bongo to bongo soki bandimi bacondition na nga toke na baélection nakozwa kaniaka esika nini kandida nini nakopesa nga kaniaka po aza na combien po mbongo ya gouvernement budget ya seni bapesi ngai siko kaniaka nakozwa ye ekouta Wapi? bakandida wana baza babola yo yebi kandida nini élection présidentielle oyo azala riche Kabila azala mobola akomi riche naki président Félix mobola akomi riche naki président Tshibala tata na mobola akomi riche naki ministre Mobutu Bolainga akomi riche naki président siko kandida nini oyo akopesa nga mbongo po akorompre nga po aza mobola gouvernement akopesa nga bamoyen na bacondition akopesa bango mpo namema baélection crédible voilà ndeko na ngai alors côté wana corruption ekosala nini ekotombe
soki babengi alo wana pouvoir en place soki olekisi moto oyo ya biso te tozobeta yo massage tokoyebisa beta massage mpe tokobiblie yango na butu te lokola ndanga me na moi pouvoir ya butu pouvoir ya butu pouvoir ya butu eza pouvoir ya banocture pouvoir oyo babibliaka na butu eza pouvoir normal nzambe asala moi butu eza ere ya kolala bongo nzambe asala moi biso tokobiblie na moi ekozala mpe andifere te oyo bofilme butu ale baye kaka koloba kuna bato baza te bozokima nini donc oyibaki eloko biso andirect mpe natondi mpe tokopesa population oyo nzambe aponeli basali choix na bango donc tokosigne eyeko ya soki tobimisi moto nzambe aponi mboka ebongi eske corruption ekozala lisusu te kiti aseni ebongi na maboko ya basoro kopesaka yango na bareligie commerçant yango mboka moye ebonga eza te. Merci beaucoup. Charles Ledo. Bon, namoni ma maman pe la sima côté biso bazoko kotombola bisapi qui bazala ma question. La bandi to bandina liboso na maman na biso awa a se présenter après biso kombo na la sima ngo a poser question na. Merci. Merci pour la parole. Car papa prophète papa tout le ça papa Charles Doba makasi mama ki bokole zoya waye papa Charles na lina tuna motuna na zana nga mambo seka na mwana kati na vengeance na lina tuna motuna boy awa biso tozoyo kana bande ususo oke ko sambela oke ko na vengeance mais todito ya bato ko nzabe msha bibi ya vengeance wa na tolotuna biso siko kati na Mokiga Congo, Dolanda, papa Simon Kimbangu, pour na muna suna zemo kuna bazobenga pouvoir mususu soki eza nzambe moko boye abima kimbangise mususu kuna mususu senge baonso bazobaka papa Simon siko na lina yeba eske biso tolanda nzambe oya papa Kimbangu bien tolanda oya ba maome ko bele bazala banzambe na bango yana nina yeba lesika no klesi ngai tolanda papa Simon bien tolanda nan ya wana nina tuno papa yomto yebi la satisfaction klesi kawana. Merci. Lobetana mabo. Bola na ngai bien. Ngai awa na yeko risquer pona biso, pona bino, pe pona mboka na bi. Entre grand-père na fils to petit-fils. Confiance à la raté. Tango bokonjezo uta na noko de kitake bana. Oloba makasi bozoba. Tango bokonjezo uta na papa ekitake bana. Bola nanga malamu bona development ya mboka. Soki bolingi ko bonga pe bo développer mboka. Otambola na d'esprit oyo ezali présent. Bozola nanga? Amen. D'esprit ya passé oyo ekenda. Nzambe azongisaka yango ebotama ekoma esprit présent po abikisa bino. Amen. Bato oyo balobi ke tozana kolanda Kimbangu, tozana kolanda Mahomet, tozana kolanda Yesu, tozana kolanda Moïse, tozana kolanda David, biso alemulot, biso edina bala. Eza mabete. Mebe esprit nyonso oyo elimwaka eyaka kobotama. Soki bolingi kobika bolanda l'esprit présent. Amen. Parce que tout grand prophète oyo azali présent azali esprit ya ba prophète du passé oyo baye kozonga wapi na mokili. Tout scientifique présent aza scientifique ya passé oyo aye kozonga na mokili. Tout politique présent aza politique ya kala oyo aye kozonga wapi na mokili. Boko vanda bozozela Tata Kimbangu
bozozela ye na ndenge bozozela moyen bozwa ye botambola na grand prophète Papa Charles lelo oyo azali présent Yesu tango aye po asekisa Lazare azalaki Yesu ya passé to ya présent. Or il était Moïse du passé oyo akomi Yesu ya présent. Il était Joseph ya passé oyo akomi Moïse ya présent. Donc kimbango ya passé Papa Charles ya Isa mystique ya bonzambe moye boye bango masango ya mai oyo biso tokolia lelo. Si eza masango ya kala oyo komi ya mai lelo. Nguba ya mai tokolia lelo. Si eza nguba ya kala oyo biso tokolia wapi lelo. Kola papa la Bible. Amen. Moni ndeko Olandi kuna kaza na question moko poser question na yo. Papa, merci. Yolande, na moko na kati bana vengeance. Papa na ina tuna question na kona problème ya kimbangiste. Problème ya bango ya dimanche balobi ke okoki kosimba eloko moko te ke ochauffe même eloko ya kolia dimanche okoki kosala yango te. Okoki kosomba te ya basimbaka te eloko moko te dimanche. Mais offrande basiba osimba yango na ina tuna nanu problème yango epai na yo yo lobi nini est-ce que eza malamu to eza mabi? Merci oyoki motuna. Amen. Wana tobengaka yango loi expirée. Na loi ya Moïse mpe ezalaki saba bosimela wana koto mpe komi dimanche bosimela eloko siko natuna bino bilamba bakenda nango prière eza ya kalo basali nango une semaine ou bien ya siko balati mokolo nazoke prière soki ya sika asimbi eloko to asimbi te sapata kolata asimbi to asimbi te mai ya kosokola asimbi to asimbi te eza loi expirée na temps oyo aza desine esika. Voilà, merci. Papa Moussouf Qu'est-ce que Moussouf kuna? Problème ya ndenge olobaki ke bondelaki mpona mutu na parti ya koto ya Angola aza kimbangiste. Bon, na kimbangiste azwaki eloko oyo alukaki te mais na ntango oyo abengaki oyo bondelaki azwaki solution na problème na ye dime na ye akoki kopesa nyonso epai na yo to akoki kokabola yango de parti na l'église wana nyonso landanga bien ya liboso biso na banya totambolaka na recommandation spirituelle. Amen. Comme maître ya milimo akomandaka biso eza molimo santo soki molimo santo oyo asimbaki ye po abenga tobondela alobi na ye ke kabola action de grâce na yo dime na yo comme molimo santo moto alobi akosala nini olani ngai soki molimo santo alobi na ye zwa nyonso tinda na vengeance po bakembangisi mpe balia mingi baza nango mpe ebele ya bakonzi nyonso bazwaka akozwa nyonso atindi wapi awa kaka molimo santo ayebisa likambo akosala ni akosala me mingi badirijaka dime esika oyo parole oyo ezolesa yo ezobokola yo kitoko nde esika batindaka dime ndenge amoni miracle wana eza d'office fuya na ngambo ya wapi ya vengeance ekoma aza mpe mwana nateni ya bakembangisi reconnaissance nakeza kembangisi mwa yezanga na banzi bandeko oyo bazolanda biso bozwi eyano na likambo etali dime na bakestion nyonso oyo bandeko bazokotuna prophète Charles na banzi toza susu na mama tete na nsima koto oyo alengeli motuna moko malamu mpona kotuna osusu prophète Charles qu'est-ce que c'est là pour les maman tete? Merci pour la parole. Maman tete ngai komona mama tete maninga nazali mwana vengeance intercesseur na vengeance question na ngai ezali nazopose mpona baproblème nde tozokenda bandako ya bato kosala bapriere na bandako ya bato avantage na désavantage ezali nini na makambo nde tozokenda question na ngai wana. Merci beaucoup. bakorapele bandeko ke mwa nyonso ya septembre oyo oza mwa septembre
mois de septembre oyo na zo rappeler bino peke eza mois na biso amen à botamaki. Donc le 26 septembre bobosa na yango te. Toi cadeau na yo. Mois na biso à botamaki le 26. Donc déjà joyeux anniversaire eza koya ola zo batela. Amen. Kolo a recommandé biso prière na bandako na mois oya septembre. Parce que Nkolo asala ke loko pamba te amonaki ba problème ba mvutuma ba sorcellerie na esprit de mort na kati ya bandako yango asengaki biso équipe ya prière et les kana bandako donc lança communiqué volontairement oya kolinga abengi équipe ya vengeance et de prière na ndako na bango. Avantage ezali protection spirituelle, délivrance. Marbe oyo elinge koma lisusu te. Parce que Nkolo asi a précédé à côté. Pe grand retour à l'expéditeur et Gosali. Les avantages ezali ke oyo kotosa te, c'est son problème. Ce qui Nkolo a le bien loko yo tosi te, okomona ba conséquences. Oyo pa tosi, ba conséquences ya malamu pe koyeba na kolanda yi. Biso tozo tosa mongongo ya Nzambe. Et na répéter bandeko nyonso ba kolanda biso. On a besoin de prier dans le bino. Benga na numéro na biso komona wana pour que équipe qui ta nanda ko la prière et telemele tumba banzungu wa bondoki oyo bloka ba famille. Comme on a quand même changement dans famille, ba obalinga ba bomba ba ko pa li société, vina bino etangola normalement selon la volonté de Dieu. Voilà. Bandeko balandi télévision Vengeance na bandi bolandi biso lisusu malamu. Natan oyo prophète alobiete bazo kozwa te akosala ba délivrance na kati ya bandako ya bato. Donc c'est-à-dire qu'on a kobondela pona ba vie ya bato. Alors kozala ndako na yo bisiko kozala na biso oyebi kozala ba problème moko kozwa ka solution te. Obenga na numéro oyo batie na kati ya télévision et puis okozwa prophète Charles Yemoko et puis okozwa directive parce que na temps o tozali muto akosa biso te. Tozali na temps ya révélation. Parce que ceux qui ont allé au semble la mingi, nous avons la révélation, ils n'ont pas si pour la yoko. Nous sommes aux alocons, les qui t'accattent à Moko, ils ont tchakamaki, les femmes, ils ont mouillé partout. Alors, nous avons la temps de révélation. Alors, prophète, a joué qui révélation là, qui n'a pas il fallait n'accourir sur la Congo, et c'est un bassin à Yango, donc pas bon de la Congo. Que batonion sur bassin à problème, mais Mikakata, nous malade, ils ont aussi la tête, Babenga, Vengeance, pour y avoir ça là. Prière na kata banda ko na be ko na kobondela ko eza likambo ya ta eza message oyo uti epai na yemo ko epai na yemo ko te epai na Nzambe ndako nyonso ezala ba militaire ezala bo basi ya bakonzi bazola babenga basalela bango ba prière o bango bato bazala ba problème mingi babenga basalela bango ba prière soki boboyi prière wana lelo lobi oleli mobali oboyi yango lelo lobi oleli mwasi etali bango kolo asengi tokota tobondela pepe ya nkolo ezala souffle oyo akoboya kengana sana manduki ebatelaka ngai zela okopunda sikoyo ni esprit de mort etali na banzi prophète a marché ba monter alobi même na ndako même ya ba militaire oyo azana besoin loboko ya Nzambe comme ça kobenga comme ça vengeance avant que ça la prière pour notre bonheur parce que na dit bien que et pas ya Nzambe qui para qui mo conduire parce que mon konzi moko azana poser Nzambe ah ouais osomona okozala ozamo konzi na niveau ya bato mokili mais pas Nzambe ozali kaka donc ekilamu alors on a toujours kana ba faiblesse oyo kosenga na Nzambe akwa ko visiter yo alors prière oyo donc ezali pona bato nyonso soki poza kana poto ozolanda biso ozana Amérique ozana France ozana Europe ozana Asie ozana Niger ozana Afrique côté nyonso yo ozali vraiment okobenga kaka na numéro ozomona na télévision soit na YouTube okobenga okozwa prophète na biso et puis okozwa directive na yo soko olingi ke wake bonde pona bandeko na bandako ba kokende obonde kino na bandeko na bandako alors namoni bandeko musupe na sima ko to baza question tozwi maman na biso na moni ya banda déjà ko signalinga ki aza question mo munene oyo ali proposer prophète na biso na bandi na tike espace pas maman ai maman Véro na kali mo pe la kati ya Vengeance. Mote papa Charles. Mote maman Véro. Papa Charles nalingi na batisaka ka o etali pour la prière na bandako ya bato. Oui.
Papa Charles, bato mosusu toyokaka baprofete mosusu soko olingi okende priere kuna bakateli yo montant ke mpo na boya priere kote oyo ifo ya na montant boye yango biso mpe toza kotuna nalingi nayeba na esunga mpe bandeko mosusu baozala na posa ya bapriere Papa Charles epai na yo mpe mpo na bato bakende kobondela na bandako na bango okatela bango montant mpo na baya ou bien ezali ndenge nini explike mpo toyeba. Merci mama. Maman moko mpe abengaka na poto prophète moko abengi ye oyo nazwa mon esprit de mort mpo nasalelo prière nde alobi problème te salelanga prière alobi te mama prière wana ekozala makasi ezosenga $1000 mama wana abengi alobi bo awa na kosala ndeni $1000 naza nango te oyo luka soki ozwi na kosalelo prière akufa misala ya molimo basalaka ndenge recommandation ezopesa mikolo asengi biso tokende bandako ya bato bondo oyo nga nasenga bato eza kaka transport oyo bakozwa charge ekipe ya prière okutela bango transport ya kokende mpe kozonga déplacement na bani mama moko na nga badeplacement apesaki te me nga nafutaki déplacement kokendaki soki naza nango bato mpe moto mpe akozala besoin prière mais aza na déplacement te nga soki naza nango nakopesa ekipe bakokende bakosala prière bazonga parce que moto nyonso aza na meme moyen mais le reste soki motie moko alobi te losambo asali nga nazopambola mosala bango basali kuna eza ye ekote na biso tosengi moto eloko moko biso kosenga soki nde babengi biso prière epai ya ndeko Félix nde wana tokosenga tosali prière nsima prière tosengi mpo aza nango eske ozo comprendre aza nango ndeko ilunga lukamba aza nango nani mosusu aza nango ozo comprendre wana toko aza nango mais eza prière ya kosenga te même bango mpe tokoki prière tosali tosengi na biso eloko wana eza nango ka narration tosali prière na biso bapesi mpe toboyi ozo comprendre nama napesa eliza azwa yango nama nazalaki nango apesa eliza aboya biso tozosalela recommandation ndenge nzambe aza korekomande biso susi na biso bato babika matériel eza rien Deka maboko. Merci beaucoup Maman Jeanne. Makambo eza makasi makambo eza kitoko mpe makambo eza pete makambo ebandi na E na M na L. Éternel, le Dieu de Moïse, le Dieu de la loi. Mama Janoyoki, elongwe wana eye na P na C na G. Père, le Dieu de Christ, le Dieu de la grâce. Nde elongwe wana eye kokoma awa na E na T na V. Esprit ya batou puissant, esprit ya wat ya vengeance. Bakamwe uti mosika mama ba prophète nyonso o baleka bayebi yango nazali boso ya maison spirituelle bolana ngai na telemi papa moko aye alingi aleka telemi atangi ordre spirituel vengeance apusani alobi papa nalingi namona mokandi ya ordre spirituel ya vengeance nasola na ye ngai wana nayebise papa zela nabenga ye nakoti na kati naye kobima alobi wapi ye nalobi ngai ye oh eza yo nalobi wi alobi pourquoi vengeance ndenge olobi na bando tandela ye biloko natandi
Il a dévoilé le dit, je suis prêtre catholique. Mais l'eau est touché ngai. Alors bien Esaïe 61. Et l'eau est touché ngai. Makanisio na kanisa kayango. Tukuki kozonga tena botei moko ya biso boye pona mboka. Na kuti eloko yo. Nzambe apambola yo. Amen. Na kobando ya to partageaka. Prêtre catholique. Encore même on a pas chance. Est-ce que cela? Amen. Et aza ye mon côté. Bazé belé na ba maser. Oyo eza souci na bango. Maman Jeanne, vengeance azali loi ya Moïse. Oyo ekomi ngolu na Yesu Masia ne ye kokoma vengeance ya ba sauveur na ba défenseur. Aza révélation, aza message oyo Nzambe atindi oyo ebotami na Congo pour ebikisa ba Congolais, ebikisa ba Africains, sima ebikisa ba ya mokili mo. Les nouveaux messages, message à troisième temps, message à révélation, où il y a remplacé Ngolu. Asana Mibeko, il y a 7 commandements. Grâce à Yaki na 2, loi il y a 10. Il y a combien? 16. Vous comprenez? Amen. Merci beaucoup. Malobé pas na na pesi matondo mingi vraiment na kuya ya prophète na biso Charles na kati na itandoyo vraiment matondo mingi papa Charles. Merci beaucoup de vous. C'est peli mingi na ba réponse na onyoso pour pesi biso. Merci maman. Amoni vraiment vous allez na régie des eaux penda ba réponse. Donc et c'est mo mingi donc pour ça kuyamba lisusu na nasengi bino émission yo etikala ende kokali lelo ye moto animé lobi animé lobi animé lobi animé bozwaka ba question nyonso oyo epesaka mokili pasi politiquement spirituellement scientifiquement awa tokopesa yango ba réponse. Amen. Donc émission oyo nazobenga yango émission moko multicolore. Na kati émission ba question mystique kozala. Ba question émission lume kozala. Donc ba question nyonso ya émission nyonso ko bimaka wapi? Amen. Maman c'est encore la pamola. Amen. Maître César. Maman Véro. Mon frère. Zambe ya pamola. Amen. Bosalinga esengo ya makasi. Ba militant. Tebino ba sauver ba militant za na IDPS. Ba sauver. Bana catholique en botte. Ok, merci beaucoup. Ok, merci. Balandi biso vraiment na mukula yelo Nzambe apambola bino bisika bozali pambola bino nyonso mama pasteur azawana mama prophète azawana pe elongola bandeko musu ndeko pedu Nzambe apambola bino na bandeko musu bazolanda na ndako mama Lidi Masakoso Nzambe pe apambola o Mama merveille makese bisozo la Nzambe apambola mama ya vengeance diaspora bazana poto kuna bazana Eric baza partout na musika o batangami na kombo ya banda ya vengeance na musika bola na biso Nzambe ya prophète ya vengeance apambola bino ezali ke bato babika yango moni kino asali ke prière les kanakati bandako ya bato nyonso donc vrai motinda mina Nzambe azalaka na souci ya peuple azalaka na souci ya peuple ndio ko la peuple tazana souci ya peuple ke to ça la prière pour na peuple ça nini akwa kobika alors banzi ba question musu peso matana sima côté ba frère bala pepe ba ope ozo masimate baza ba question oyo ba kutuna prophète Charles Lelo na banzi ba question ezebele metant ezamuki to quel est le pesi et pas papa biso côté merci pour la parole. Naza pe mon vengeance. Naza si ma papa Charles Lelo. Naza na moi mutuna moko na tuna on a dévolé na mokusi. Sur le plan spirituel. Papa Charles, le prophète, biso tozali awa pour na kutuna yo mituna oyo pesa biso moi pasi moto zwa bien. Sur le plan spirituel,
na makambo yo biso tozo komona et surtout na pays na biso na mboka na biso sur le plan scientifique, sur le plan politique, sur le plan spirituel, dans le plan nyonso tozo mona makambo na nini ezokendela tozo meka kobima na libulu wana mais tozo kokate parce que po biso to bima na libulu wana ezosenga biso tosala nini tolanda nzambe nini nayoka mwa biso moma tunaki awa mais otalisi biso kolobaki ke non tokolanda nzambe oyo aza présent maintenant toza wana yo okoki kotalisa biso wana première chose ya mibale nazosukisa wana mpona biso mpe bana na nzambe liboso na bino bapapa molimo ngao nazoloba na yo naza musicien mpo nazokoyemba mpona lokumu ya nzambe bon bible elobi même na mokanda ya biso bazoloba yango en réalité à l'homme c'est l'esprit biso toza pembe na bino papa ya molimo mais tozomona makambo mosusu ozomona frère aza na don aza na likabo aza na makambo akoki kosala to akoki kokende liboso na nzambe mais tozomona bapaster ebele bazokoka kolibere bandeko te bazwa mpe nzela ya kotambola oyo oza papa oyo oza na vérité papa Charles lelo tozoyoka yo na batelevizio lelo topusani pene na yo toza na yo tokoki koéclaircir biso mpe kotalisa biso lolenge nini tokoki kozala mpo tobunga nzela te tozala na se na makolo na bino bampaka oyo nzambe atili biso. Merci beaucoup. Na obanda na question na ya mibale soki olingi oévolue na likabo na yo nde koévolue auprès ya grand prophète moto aliberaka makabo sans likunia ezalaka grand prophète pasteur oyo aza n'esprit ya tante oyo bakoti na kati oyo nabengaka message expiré. Tous les hommes de Dieu oyo baza na kati ya message expiré basalaka commerce. Alors toutefois likabo moko ya nzambe elingi etelema mpona bango ezalaka problème bampeshaka yango. Tout pasteur, apôtre, évangéliste oyo akoti na commerce na ndako ya nzambe baetufaka makambo. Christ, grand prophète, azali na 13 na 12 disciples. Même Judas, Christ abengana ye. N'est-ce pas? Judas yemoko asali makambo na yeti yake. Le reste nani oyo mona Yesu akanga likabo. Bango tu ba évoluer. Vous comprenez? Parce que makambo nyonso etikali wana baza bana ya prophétie. Or, ministère ya prophétie, yende azalaka na souci ya œuvre de Dieu qui est de what? Alors, tout pasteur oyaza animé l'esprit ya prophète ya temps. Asalaka makambo lokola prophète. So za pasteur a bongo likabone ko tale prophète parce que souci na bango ezalaka makambo ezala nini? Ebima œuvre de Dieu qui est de wapi? Liboso kapé bon. Donc, il y a liboso. Il y a mis balé pour na mboka to s'en sortir. Il faut bon éviter des désordres spirituels, politiques et scientifiques. Dans mboka na biso tozo tambola na politique expirée, science expirée, spiritualité expirée. Alors chaque fois makambo ebebaka nzamba sesitaka un homme fort, même koko na yo kimbang. Na tangate ne ba yebisinga à partir de bazola na message de vengeance. À sakola que après hier où il reviendra d'une manière d'une autre avec un message spirituel, politique et scientifique. Le message va être quoi? Bon, le coalition qui va vous est-ce que vous comprenez? Alors, na France, va l'esprit à France. Na Amérique, l'esprit à Amérique. Na Belgique, l'esprit à Belgique. Na Chine, l'esprit à Chine. Il faut que spirituellement, politiquement, scientifiquement, na musique, vous avez et tambola l'esprit à Congo. Amen. Esprit ya Congo, mutu azana souci ya développement ya Congo. Yo président ya Congo, ok? Esprit mbokaka na Italie, obongsa Italie to Congo. Yo député na Congo. Esprit otambola kanango Rose Croix.
ya France okobongisa France to Congo so lingi obongisa Congo osala succès ya solo na Congo tambola na esprit ya wapi ya Congo or ko tambola na esprit ya Congo fo yoka message ebotami na kati message ya vengeance abotami te l'Europe abotami te na Amérique abotami wapi na Congo soki tolito bonga dans l'ensemble tout se soumettre na révélation ya vengeance et ça message ya temps où il y a aboutir na kolobake il faut atteindre un Congo tout puissant voilà où il a conquis correct Merci. Ok, na bandi na PCP maman la sima poto la sima prophète il fait à la question moko ya caméra. Bonjour papa pasteur Charles. bonjour maman Ando voilà nalingi naloba boye natuna question nange eza boye tomonaki papa asali biso maison spirituelle kuna na kikole na place oui balobaki yango bien papa alobaki bien eza réunion ezala mpe na baréunion spirituelle ata na bato ya libanda ezala na biso bana vengeance tokendaka kosambela kuna mais nazomona bandeki ondire comme se eloko moko nani esalami te eza ndenge nini. ok merci eloko ezosalema beaucoup a déjà ba armée nyonso les 7 armées mystiques ya vengeance baza na ndako ozola na ngai oyoka adage moko elobi na makomi ke moto abelaka moto aza na posa ya nani ya monganga nga mikolo nyonso nazalaka c'est-à-dire que bazwi biloko batie lio na mesa olia na age na yo ozolinga biso babanda olesa yo comme bébé à 8 mois. Est-ce que vous comprenez? Vous devez lamba moni passe. Vous devez sommer biloko na wenza moni passe. Bateli yo na mesa. Yo kaka kolia. Libomo ya yo. Nzala ya yo. Nyoso kolinga kolia. Osala ni. Ndako molimo totonga. Pa porte si efongwama. Oya lingi retraite. Akot. Oya lingi lo sambo. Osala ni. Akot. Wana lisusu ezaya bisote. Komi na oyo nyoso sana besoin kokota prière. Allez, c'est si ba condition à côté le sambo na to accompagner voilà En fait, est-ce que c'est la condition moko esengi pour bota pour la maison spirituelle, est-ce que c'est la meilleure condition moko bien droit d'entrer moko boezana ezawana ou bien le lengi bande kusu asaka bangomba à droit d'entrer tout ça. Merci beaucoup na yebite ko benga ngo droit d'entrer to na benga ngo eloko nini kuneza na ba condition ya mingi te. Donc pesa yoka ba discipline rolande la prière pour obattre les sika. Ocha propriété les sika. Kuneza na ba symbole moto sengeli a pesa azokota retraite moi symbole pour et permettre que na entretien yesika. Mbongo entretien sika to kozwango wapi? To kozwango na moi caisse wana na moi offrande volontaire wana au moto akoti prière na ye atiki soki moi 1000 francs. Et qu'on permettre que entretien salé et qu'on permettre que sentinelle moko fois zalawana ce qui font du mois et petit va ça y fait moi quelque chose voilà. Ok, na bandi to pesi question papa César. Oui papa César. Merci beaucoup. Charles, bonjour. Bonjour mon frère. Mbote lisusu na linga. Ebele ya mbote lisusu même na kitete. Moyo. Moyo. Nazaka kana mutuna moko. Mutuna nanga nazotuna ngo sur le plan politique. Et là comment ko ezo toucher nga makasi na mutema. Essayer na poser question yango pour que ça nga réponse. Oui. Pour batenir so bayo. Na mibe kolikonzi. Oyo to benga kana français constitution. Soko otangi na article nango 25, 26 plutôt. Balobi, liberté et manifestation est garantie. C'est-à-dire le motonyo ça pour ko tambola. Mais eye ko lobakeno abayo tambola, pesa information voilà na mokosi. Na bato bazo gérer. Maintenant na monaki na bilili bande ko na biso ya Lamuka, de ko Adolphe Musito na de ko Fayulu. Va organiser marche. Va jouer Mukanda na bango ba komi pour ba informer gouverneur. Gouverneur Aboyi marche na bango. Yoza musali ensemble. Oza prophète ya libération. Makambo wana yo omoni ya ndengeni. merci. Est-ce que azana nzela ou soit azana nzela? Merci beaucoup.
Bana Vengeance kola pa mon avis. Amen. Congo ezamboka bakoko na biso. Amen. Ezamboka na ngai na yo. Amen, amen. Ndakopekisa biso marche. Amen. Mibeko ya Congo eza protection na biso. Amen. Bola na ngai. Lelo kutu na mboka oyo na temps biso tozali marche. Ba marche pacifique oyo ekozala interdite. Logiquement parlant, pour nani? Parce que bato baza na pouvoir, ezali bato bazala ki opposant. Bato yo banyokola bango likolo ya ba marche. Ba pekisa bango ba marche. Ba boisa bango ba marche. Et tant bazo boisa bango ba marche, bazo évoquer ba article. Bongo te. Bongo. Bandeko Félix na ba marche. Bandeko Tibala na ba marche. Bandeko de gauche à droite na ba marche. Peut-être ça se comprend au terme de la Zoboy. Bon, je crois gouverneur depuis longtemps, Azali déjà n'a pas pouvoir. Hein? Azali opposant. Azali na FCC. Azali na FCC. PPRD. Donc on a un message pour payer sa bateau. Bandakala. Mon limo wane yé na hôtel. Amen. Mais c'est le présidence. Et il sait que Batika basa la marche. Pour présidence et souffrant na makambo etali. Marche. Barata ba masasi ya modèle nyos bata kokufa bakufa likolo ya nini? Ya marche. Tango bozi bokonzi. Vraiment bosali kaka meme makambo yo. Bo bandaki koko déplorer. Dans la place nazo yebisa yoke so lingyo koma mokonzi zalane lokwa kosala nini ya kofesa. Et tango lingyo remplacer motelinge lobake na ke ko corriger ba mabe na ye. Amen. Alors wana to kokende na kolobake avant indépendance est égal après indépendance. Et là qu'on a voyé ça. Vraiment to komi okena suka to pesi malwa moke bande ko karni bongo question mo connaître ko sukisa. Ah oui. Papa Charles. Bana poto o badula na biso na ba congolais. Bandi bali bana. Kwani tubenga ba kifandeur biso bana Vengeance na ba congolais. Merci. Merci Nego Carlito Betelana maboko. OK lokon. Moko lezali ekozala na Kinshasa. Lumbe lumbe. Tu vois nazana ko répondre. Oui. Oh la vie passée mawa. Oh la vie passée mawa. Okenda Afrika pasiye mawa Ozongane Europa pasiye mawa Papa keyi pasiye mawa Rosia keyi pasiye mawa Tango okokanisa Babasi ya mboko yo Ekotinda yo salami O defense Babingi yo nani Tango kokanisa minyoko wa mboka oyo il faut sauver. Bakobenga yo nani? Sauveur. Sauveur azonga kasibate. Sauveur abanga kate. Sauveur ayaga pour libérer bato. Toye ko libérer. Mutunyo saye au nom de Vengeance azanani sauveur. Mboke zana passe. Mboke za ko kangama ndeto ye bitumba ya ko sauver bato. Nitina bazo benga yo sauver Nego Carli. Osalaka politique, sala politique ya ba sauver. Nalikanisi moko ngai Nego Carli. Na osala te politique oyo batel basala baloba boy. Metango bakomi bakokisi yango te. Na osala politique lokola Thomas Sankara. Lokola Martin Luther King. Lokola Abraham Lincoln. Lokola Koko Nanga Kimbangu. Lokola Koko Nanga par exemple Lumumba. Lokola politique wana yangoi na osove bat babika nga pe na bika nga Carli na komi mokonzi na olingate ba jeep plus riche na avec un peuple pauvre wana penser posa ya ba sauver doye ko biksa to boy corruption voilà Papa Charles. Donc ils vont te question ya suka. Oui.
pour papa pasteur à continuer. Oui. Mais il y a tout le tant que je pense qu'il y a un grand prophète, le baba biloko, il s'est réalisé. Au bout, il faut de la ramener ma vie. C'est ça. Tant que grand prophète, il y a Congo, moi na Congo. 100%. Les pères et les mères. 100 pour 100, 1000 pour 1000. Ba grand prophète, ba bimaka 100%. Ba grand prophète, ba bimaka na mabele wana 100%. Ba defaka ta makila moko koba. Tant que grand prophète, oloba biloko ikopesama conseil nini okoki kopesa bandeko na biso ya manguma bareligie d'abord. Conseil nini oyo okoki kopesa bakambi na biso banda la présidence ti na premier ministre. Conseil nini okopesa na bandeko na biso baza na opposition mpona développement ya mboka na biso. Nasengi na ba religieux bazwa ba biloko oyo ya rose croix bazwa basala ni bazongisa tous les religieux ya mangoma nyonso basalila molimo mosantu ya mboka Congo. Amen papa. Pour le développement ya mboka na biso banda na cardinal tinasu osoki oza monseigneur awa moza na rose croix oza monseigneur ya France. Esclave ya France, esclave ya Italie, esclave ya de gauche à droite. Oza pasteur na Sebeko awa ka kombo moza na franc-maçonnerie. Ozali pasteur esclave. Vous comprenez? Bazwa biloko wana bazongisa. Na biloko wana moyeba bomisa mboka ezate. Bakambi ya politique pe bazwa biloko wana bazongisa. Ngonge beti poto tambola na molimo ya mboka na biso. Na molimo ekela Congo na biloko eza na Congo ekela bassin ancêtre na biso. Poto sauver mboka na biso. Voilà ndeko Karli. Conseil ni nakopesa bakambi. Kasika conseil oyo. Po ndenge bakambi baza wana. Tant que basala pacte na besprit moko ya libanda. Conseil nyonso bokopesa ekota te. Soki bayamboli biloko wana matoi na bango ekoyoka mongongo ya Congo. Amen. Soki bayoki mongongo ya Congo esili depuis Mao ayoka mongongo ya Chine. Ba Chinois bakoma koyoka mongongo ya wapi? Ya Chine. Mongongo ya Congolais Chinois koyoka ngote. Nini oyebisa Chinois? Nini oyebisa Chinois asala? Congolais oyebisa Indien na Libanais asala. Basala te. Po basala mongongo na bango ekambaka bango. Bakonzi na biso ba tourner regard. Na message oyo yé po bayoka mongongo ya Congo enfin que Congo na biso e bangi sape mokili mobimbo. Amen papa. Voilà oyo na oyebisa biso comme réponse na motuna na. Merci Mosapoli ya tango papa Charles. Abanzi question mosusu oyo peso ko se poser avant to ça likambo etali ba emblème. Abanzi ba tebele bazo tuna eza na mosusu oyo voir même ya benga na téléphone abiki non papa on a na TV nazo mona ba simi moko ba tchekuna il y a des fois ba tche ba aigle ba tche lion tout ça bon est-ce qu'il y a ezali eloko ni ba tchena ngando ezali eloko ni ndeko na biso okoki ko zoomer yango ben dimanche wani mona na bien donc ba tu bazo tuna question est-ce que ça secte ou ça secte on ne doit tuna question na yo mona suna kata vagance. Donc, on a quand même une question, mais là, on a quatre vacances. Oh, yo, tu as une question comme si ah, habité, là, on a qui donc, ils ont un mot qu'à Nzambé. Mais yo, je peux expliquer. Il y a une question de dire qu'ils ont un Nzambé. Mais yo, expliquer ce qu'on va signer, voilà, il a signé. Merci. Attaque aux Isaac, est-ce que qui s'est malarié, ça m'a fait? À des Akis, les Alakis c'est Big Sac, les Alakis c'est Bomac. N'est-ce pas? Parce que qui c'est hémorroïde? C'est Alakis. Et ça la gagne. Anesthésie, c'est Alakis. Et souvent que ce bateau boli à table au catamaran capaz. C'est Alakis. Oyo révélation secret ya Congo. Chaque mboka za na secret na yo. Secret ya Congo yango. Mais bokiltiste ba changer yango ba pesa bino léopard.
Bolaningai, l'armoirie n'a bien les léopard. Force politique ya mboko na spirituel basali la léopard. Or léopard sur le plan spirituel dans nyama moko oyo nyama ya makila. Awa pe ba melaka makila. Mais ça la discipline spirituelle moko ezali awa. Eza ba nyama moko même bonzambe ya molimo santo azana bango. Alors secret ya mboka wapi yango yeyo. Aigle wana eza vision na stabilité. Lion wana eza règne. Ce qui osa lion, moyo banga, c'est ça Dieu. Ce chinois il a moi pour continuer luki on a seyo sur bataille likolo aigle van. Ba américain ba lugo kono zano na seya mai lokola crocodile bomba. Donc compliqué bango existence. Ndenge toza bo se préparer pour tozo kende tina trône ya mboka. Amen. Après ba bokonzo tozo kende bino tina trône ya mboka. Amen. Bandi wana to bandi ba américain ba. Dans le baka lokola ba black. Dato yebisa ba osenye zo zigezige itezige. Avant mosengo akufa to libi église zo lela kalatawa. Muta mosengo aketo aketi. Bato bazo sila na présidence ba mungu ashige so di moto aketo. Non. Ende konanga. Cette élite yo. Dina bo na trop. Mboka oyo sengeli ebonga. Amen. Chine fois banga Congo, mboka ne faut pas banga mboka oyo. Amen. Donc politicien nyonso mutu nyonso azolanda biso se préparer na grand combat tozo keneti na tron. Amen. Lokola balonga kana kobunda biso toza deja na kobunda. Amen. Nyonso yo eza drapeau ya mboka. Secret ya mboka. Soki drapeau ya mboka eza bo. Olati yango zipi yango ndeko Félix zipi yango kuna akomona ka Congo. Est-ce que vous comprenez? Amen. Mais c'est ça bleu rouge wana na nini? Akomona France. Au drapeau wana makanza ba française na kati. Makanza ba belge na kati. Constitution na biso makanza ba belge na kati. Boto no libien kamita. Mais oyo abimi na kati ya mboka ya koko no kimbangu. Amen. Abimi na kati ya mboka ya koko no lumumba. Amen. Mboka wapi yango yango yo banganga baluka bako yepso eloko wana eza purifié eza fresh eza na très moko te na makila ya bato secret ya mboka yango voilà. Ah esengo mingi papa Charles alobiete batuna banganga bako yebisa bango ke ezali pire. Vraiment nzamba zo lokumu parce que bamblème wana nyonso bili bomonaka na kati na télévision ya agence vraiment ezali pire. Olenge auti ko expliquer bino wana eza vraiment pire. Alors dit que atabo tuni banganga kisi ba wewe sabino kinote aigle ozo monana eza kisi te eza science occultité mais ezali pouvoir moko onzamba pesi lokola emblème na kati ya mboka ya Congo. Vraiment matondi mingi pona prophète na biso et agence lisusu na bandi tokomi kokene na suka ndeko moko za question na suka wa pona kosikusa. OK to yoki mama kuna Bonne papa Charles. S'il vous plaît. Merci mingi pour la parole. Bopesi ngai. Kombo na ngai Mama Jeanne. Nazo tuna papa Charles. Pona nini vengeance? Kana ngina yo éclairer ngai vengeance wana yebaka vraiment bien. Merci. Boyoki? Amen. Tobeta maboko. Mais batu babeti maboko kunoji bangote. Esprit tout c'est puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Lumbe lumbe. Bokola suka ekozala somo mingi. Bato ya Moïse ekozala somo mingi. Lokola Pharaon suka ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate